E boso wana mpe bote mwasi ozwa yo te. Fo ozwa kasi ekozaka nyonso to ekontaka ti ezaka nyonso ekontaka neti ya Blanchard bongo. So akokima, alimbisanga, aza deya batampo. So akima siko tia azwaka mwasi, mwasi otaka Blanchard monoko, azalaka monoko boye makasi bo monoko, monoko, monoko oyo. So natie na ndako na nga, ofinga nga te. Bo boseki nini? Oh, Mago. De Banza London TV. Net siko baseke ba baboga te. Seka mpo akima na poto eza mpasi, mpo bana bakano na poto. Seka no azonela mapangu ne awa, aza mituka, aza bien. Soki okima ya poto, bato fo akima ya poto. Basege mpo ana bote nde mwasi abwelele mpenza, surtout basi oyo bazanga mibali wana. Bazwa ye. Poto ezopona bato ya kitoko. Eponaka ko. De Banza London TV. So bakoyeba otaka biso toza so bajeune papa chéri, bavoyage mpe eza ebele, mais bato bazomeki te kotikala, eza les deux sœurs wana. Wana na bana basi. Bon, na bana mibali. Na bana mibali na Jidel, Jidel, Jidel fa atikala. Jidel atikala. Bon, mosani osala. Mais nga oyoka bamisa bese bia bavivre na bango bien. Bavivre bien, problème te. Soko mosala nini bosaka? Papa chéri mpe aza na posa abimisa mpe bawa ya jeune na ye. Bango baotia kilo. Mais oui, papa chéri otaka te, espérance compte, oui, bien sûr, mais bosala siko nini su na orchestre? Botemi na podium nyonso. Bokomi eloko moko, bovimbe papa chéri lokwa bakuluna. Ah, te, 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 bakuluna te. Ah, bakuluna ndeni? Kasi bakuluna bayaka wagon te, bayaka boye to papa, to papa. Siko na pona eyindi e bango na batata bando biyinisa. De Banza London TV avec De Bruno Original. Amis téléspectateurs de Banza London Télévision, bienvenue dans votre tranche d'animation présentée par moi-même, M. Mago, l'apôtre de tous et les journalistes, autrement dit, Mobali Nzambe, l'homme noir, l'homme avec grande H. Je dirais déjà merci à le bon Dieu, grâce à Dieu. Moi et toi, tu se retrouvé les sous sur tongo ou bien pourquoi il y a les lots. Comme je disais tous les jours dans le bah, bon début de mois de novembre, na ba guerrier, na ba champion, na ba sur ba mois de novembre, puis on a continué encore ko représenter encore ba nécessaire condoléances na bandeko ba perdre ba être cher na ba famille na bango, bandeko batiki biso tant mosusu bazalaki plus meilleur, plus heureux, plus heureux, heureuse koleka biso. Biso so tomoni susu mois de novembre, ezaka parce que mpo Nzambe alingi tomona mois de novembre. Lelo na émission ya référence, naye koyamba moko ya badanseuse. Azalaka danseuse, mais je crois ke akóma na ye na mosala na biso, analyste na nkombo ya Mamu Muluba. Tomeka moke koswana na ye par rapport ya makambo ezoleka na musique na biso ya Congo. On nous a déjà appris que Wenge Musique ya BCBG, donc toujours déjà trois, toujours déjà message ya trois musiciens bakimi na niveau ya États-Unis. Donc toyoki déjà trois musiciens bakimi na niveau ya États-Unis. Papa chéri aposi makobeta concert, toyoki pare bamusicien bakimi, trois musiciens. Puis toyoki mpe ye vient na biso Blanchard Mosaka mpe ye mpe akimi. Bon, est ce que akimi ou bien akimi te? Déjà koyoka na monoko ya bato avant BCBG baki États-Unis, déjà tomanda oyoka départ de toke. Papa chéri alobaki ke baoyo bamonika bakotikala batika, baoyo bamonika bakokima bakima. Mais toyoki pare que trois musiciens bakimi après concert et puis na Blanchard Mosaka asali tout la musi ya zaza. Bon, toyebi te est ce que eza vrai ou faux. Opi tokobeta mwa moke masolo ya ba ya mwa moke badire to bamaloba ya Koffi Olomide vis-à-vis ya video asalaki kodéclarer mwana na ye Didi Stone, pardon, Del Piro, akokisi 18 ans, mais na mwana basololaka te. Donc ça montre que mama ali akanga bana, akanga mwana, alingi te mwana baswana tata na ye. Mais mwana akokisi 18 ans, à l'occasion ya 18 ans profite asali vidéo. Soki ekoma esali plaisir, abenga ye. Esali mwa bato mwa mpasi, mais makambo ya famille, bato ba vie privée, biso tobetaka te. Biso tobetaka oyo ezalaka na musique, vie privée mosika. Merci na Bob na prise de vie, na montage. Merci na double viseur, tonton Yannick Yura pour notre réalisateur. Merci na Yala Kisulobaki, le grand Voulouse. Merci na Julie Castello. Merci na maître Baina, très très fort judoka international. Merci na Sam Kunku Motema Aimé Kunku. Alors bafongoli caméra déjà, entrée de jeu déjà. J'ai dit bonjour et bienvenue, Mamu Muluba. Ouais, bonjour Margot Mobali Mopandisango. Merci à banyonso balingaka Mamuluba. Merci banyonso oyo vraiment balingaka nga, oyo batia bacommentaire vraiment ya bien. Ebakisa boye mpe na chaîne na nga moko, Mamuluba Dora TV. Je salue à pensa mama Fiki Tovuna, mon partenaire en vie, naola kona moto te ya wuli muchaîne na biso code mondial, azalaka moko M la grand H, mama Sikina, donc depuis Paris aza na Kisasa. Donc Odile Manzaka, CPI ya mboka, lise Bokota, Bokota Sker, Bokota Love, donc bambote na mi ebele. Bonne santé. Ah, nde ka omona nga akuti yango en pleine émission. Donc batravail kaka nde tosalaka mosala yango nde bakaza papa mama babiso kovandi ndenge olia te na motoki ndo ndenge olia. Donc omoni tosalasa baémission, batato yams, batato modiriba, batadi ngalapa. C'est ça, toza mpenza biso nyonso toi. Changement mwa moke ya kolongola makambo ya danse, kokoma analyste, omaîtrise yango facilement, hein? Ah oui, na maîtrise po parce que poso oyi mbangu mbangu, eloko ngo mpenza peme. Donc nayoki komaîtrise yango, donc nayaki vraiment komaîtrise. Oyami moto émission, mais po tika moto nata yo mo obandi no kolobaloba kutu koleka invité, mais sikoyo ntongo bayesinga ezalaka boye, ezalaka boye, donc nayo maîtrise de. Na danse na mosala ya kosala bémission, nini eza mpasi na ndenge na yo? Ni omoni mpenza? Te, oyo eza mpasi mpo parce que koluka bainvité moi po danse eza nango normal, oye 3 jours no arrêt, borépété, ozoki no parler. Sikoyo oyo eza mpenza ko YouTube, faut oleisaki heure nyonso. Donc oyo eza mwa mpasi quoi. Donc so oza mpe moto ya relation te, donc olali. Nzambe asa so ngolu koleka mpe pa le roi de la forêt, au moins so obenge invité na facilement oyambi ye. Voilà. C'est ça. Mamuluba, question moko aussi typique: na danse na YouTube, une place nini ose retrouva? Musique mpe na se retrouva makasi. Musique naza na batemps oyo, surtout toza barep, bambongo ekɔtaka, voyage ozwi bambongo, ovandi, motu moko boye ayebisi wera naza mposa monaka mwana wana po akabelo. YouTube eza yango, motu anga akabelo soki alingi. Donc siko biso ya bato mpe tomesa soki osengasenga te. Nalingaka yanga moko, Nzambe apesanga, apesanga mo partenaire avi, mama Viki Tofunda. Ata nakangi miso, ye atalaka nga déjà. Mais ya wuli na biso mochaine code, ye ezangaka te. Atomoni na pale te, mais mpesa na ye déjà esalaka bien na Airtel Money na ye. Ezalaka mama ebele balingaka ntanga bakombo na bango to oyo so bavandi, balingaka nga vraiment. Voilà. Mais soki na musique eza obénéficia to obénéficiaka, pourquoi osalaki choix ya kotika kobina, okoma no analyste? Te, eza nango mpe ta nakofanda mpe bazoki nango bina. C'est-à-dire oza fixe te, c'est-à-dire mosala na fixe eza te? Eza fixe eza te. Mais mon fille, faut mosala fixe. Te, natikaki kobina mpo naboti na nga. Natikaki te mpo balongoli nga te. Lia naboti na evandi nde mwana akolaka, donc nde nayaki na nga naya nano na temps ke ya YouTube na. Mais yo moko soki osali analyse, osala bilan, mama oyo ya musique na mama oyo ya baémission ya bayoutube, place nini omoni ke kombo na oyo eza sali? YouTube. Po nini lobi YouTube? YouTube, omoni na motu mo boye ayebi yo te, abanga o siko tema kaka apesa ma miko, aleki mpe na TV, ye mo otambo mpo fuli ye, aleki mpe ayofinga. C'est ça, namoni yango awa nde eza sali mwa makasi na mosusu na commentaire kaka alelo forme aye kaka ya afingi yo yango. Siko tema biso toya bana tione, toliki baso mambo wana te. Biso deya oyo tomonaka deya, tomonaka deya kala tai mpe asheke mpe ayelo na fikiri mpena bafingi alashe oyo ya mare na yo, tali ye kaka olekisi. Me na YouTube, moto akopesa sata mpena na kati ya za taka tolia mbongo nde tomona. Ozokoka ozongela musique, tolingi mpe YouTube yango? Ngai nalingi yango. Ngai soko tema na moto makambo yango naokoma koloba mingi mpona makambo yango, nazala na bango atie suka. Mais soki moto abengi yo mpe boye, obina, oparticipe na clip na dan oni okope mpe osalaka? Nasala. Nasala, nasala. Nasala ya lala nautaki kobota, asalaka ya Equalizer ti Equalizer auta pa Fali, asalaka clip na ye wana. Lere babengaka tokende Matadi, donc toyokana mama mbongo te nde nasala, nakendaka te. Très bien. Na entrée de jeu, tobeta masolo ya BCBG, onge musique ya BCBG. Ba bon séjour na kati ya États-Unis, papa chéri azobeta pena baconcert na kati ya États-Unis, tomona pena baimage ezoloba. Mais on nous a appris que futi ya trois musiciens bakimi na monoko ya bato na koyoka, moto akimisi bamusicien ezali Blanchard Mosaka. Na biso ekomi na matoi. Te, wana yoki te, mpo ngai na grande sœur na nga napesi ba joyeux anniversaire Denise motema ya Zulema. Anniversaire kutu ezalaki yo demain. Nayoki na nga te. Soki ezala bongo, soki ya Blanchard asali bongo, ba Blanchard mpe soki akimi, omwa teke ba ba Ken mpe na bakoseke. Baseke nde. Boyi bagere na bango bazala ngo na bainternet te. Oyo alakisi mama, oyo alakisi moto aliboma boye, oyo asali boye, omwa teke baseke. Bo mosaka moto internet. Homme d'internet mpo parce que akrachaka siki bato, oui. Ah bon? Akracha namona bagere na bango na nani na nani, Ken Pianat. Mieux lobi awa, Blanchard Mosaka soki akimi, Ken Piana koseke. Est ce que kokimi ebandi na Blanchard Mosaka to na bamusicien ya BCBG? Te, nde yo opesa obaki ke Blanchard Mosaka moto akimisi bango. Nde toyoki babiki nde akimisi. Mais Blanchard Mosaka azali. Na ye pa akimi, nde tozoyoka. Ye bakimi. Nde tozoyoka, mais Te, mais esopa baye Blanchard azalaka na lopango nde azalaka mpe bien te, aliaka nde mpe mbongo yango te. Ngai bilo mosusu obaka kokima te, obaka natikali nasala eloko moko boye. So nazwi badoki na ngai na kozonga mouvement, ata libala na olobela yango. Kokima yango mpe ebebisaka bavie na biso, bavisa yango. Voilà. Kokima ebebisaka vraiment. Kokima ya mabe te, mais ebebisaka biso mpe. Ngai omoni eloko mosusu, bato mosusu balobaka: "Ah, mama akenda poto te." Ngai nazwa visa 6 mois na passeport na ngai ya Wenge, mais nanga poto te. Namoni oza normal ke Nzambe moto alingaki nalekende na ngai te, me nazwi visa mpe manilango. Sikoyo soki baye Blanchard bakosala biloko ya bongo na baage na bango, balimbisanga, esopa bango, esopa. Mais bato mosusu balobi soki Bill Blanchard mosaka akimi na eza mpe bien, parce que aservi mpe papa chéri mpe trop. Ebo Roger Nganu, toloba nini? Na mo Blanchard mosaka na Roger na na banda BCBG nana ya liboso. Toyoka ya Roger. Nayebi te so Blanchard, mais toyoka pene ya Roger. Bango nyonso tu baza kaka baporte parole ya mouvement, mais eza te ke oservi ebele te ke nakima. Senga mutu ke prise vie napema esunga bakokima. Namonaka pene ezala nango mabe te. Biso basi ezalaka normal na bana mibale ekitaka mpo baba père de famille. Yebisaka na kuna obandi mosala te, mais ntango so olakisi oliaka bien, bana mpe baklasse bachiki ya bien, obeta mpe matolo no mo mpe boye. Mais okende mpo tozwi no mosala te, olukaka su kayu e boso wana mpe bote mwasi ozwa o te, fo ozwa. Mosu ya babosu. Kasi ekozaka nyonso to ekontaka ti ezalaka nyonso ekontaka neti ya Blanchard bongo. So akokima, alimbisanga, aza deya batampo. So akima siko tia azwaka mwasi, mwasi otaka Blanchard monoko, azalaka monoko boye makasi bo monoko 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 oyo. So natie na ndako na ngai, ofinga ngai te. Bo boseki nini? Oh mago. Bolimbisanga, pardon, bolimbisanga bandeko batali. Nalobi mamumu, makambo batampo esali nini ya? Kasi nyonso to ekontaka te. Naza monoko. Ye Blanchard mosaka monoko ata boyebi ya Blanchard te. Mwana vie na ngai aza monoko. Soko moso otalake e otikala awa, nazwa yo. Na mwasi ti. Eza problème te ya poto, aza mare, toboyi te ya poto. Yaya mwasi otalaka, akanisi nde Blanchard afingaka bato. Afingaka. Atali monoko ya Blanchard. Blanchard aloba no apemaka te. Mwasi ataka koti na ndako, obanda kofingaka na famille. Loba fasi ya mwasi bayebana banda kala ka boye. Ye Blanchard afingaka mpe. Bosa samba magoyo mbe combien de fois? Te, kofinga bato basala parfois. Moni lelo bato basala confusion ya critique na injure. Tokomisi critique injure, injure ekomi critique. So moto asala critique eza kofinga te. Seguin kutu alobaka te. Fe nanga Seguin alobaka te, mais eloko mo abeti na internet ekanga oyo afingaka suwe suwe kauka. Ife nanga Seguin minoma te, alobaka te. Babeta bi munoko rouge lokola masoko ya mokomboso, ekanga neti siko basege ba baboga te. Sega mpo akima ya poto eza mpasi, mpo bana bakano na poto. Sega na azonela mapangu ne awa, aza mituka, aza bien. Soki okima ya poto, bato fo akima ya poto. Basege mpo ana bote nde mwasi abwelele mpenza, surtout basi oyo bazanga mibali wana bazwa ye. Poto ezopona bato ya kitoko. Eponaka ko yo mo teka nani Kabuya azola biso mosani ya niveau na ye. Bo ndenge mona Kabuya, yo mosa Kabuya te. Nalobi. Ndenge mona ye. Nalobi Zulema yaya, topesi ye mbote. Ndenge ozomonela boye na image na yo, akozonga na mpe Kisasa. Aya mpona soki mwasi mwasi mobali ya na nga mwasi na ndako, bokende na émission na Denise ya na nga. Nayebi, napesi ye mbote. Grande sœur na nga propre. Taka Zulema nde na bon mobali na nga azala na telefone te, bobengaka nimero mwasi, grande sœur na nga propre ya kosakana te. Otikala te. Atikala te. Zulema alingaka famille ne ya bato biso. Nzambe asala bango, oza na bonne voix, belle voix, mais okende na bapoto te, mais ana Kisasa elingaka yo kaka. Nga mpo na ngai, soki ya kotikala, baji bapemisa ye. Mpo na santé, mpo na batraitement. Apemisa ye po monde mpe aoye su poto, awuti su poto, aye boye, baboke su mama na mbasu po mokili eza mabe. Donc oyebika biso basouffraka trop na biloko wana. Sikoyo ake su poto. Ezalaka mpo manini nango? Quartier mosusu mpe elingaka yo te, avenue mosusu elingaka te. Ngai nalongwa Matete mpo wani. Mpo wani. Namonaki ke bafille topesaka mbote, basengaka tosolola, mais nakoma na moment moko boye, bafandi bakoya, baotonganga likita, mais oza misato babi te, ya sololaka bien. Oboyi mpe bato baolingelo so ngai nalingaka bango ete naki te. Mamu, yo oza danseuse, obina, oyebi makambo ya musique. Ce n'est pas dit que si tu es danseuse, pas forcément kaka faut oyeba musique, mais ndeti yo mama musique oyebi. Ah ouais? Ndenge omoni voyage ya BCBG nde bakende bongo, eza kaka papa chéri akende koti po toyoka déjà awa na bako même na sommet na papa chéri, toyoka ya alba eke nde toyokayoka kaka avant bavoyage déjà. Koyokayoka nde mabe, eloba papa chéri alobaki. Papa chéri alobaki boye, fidélité aussi ekontaka. Ndenge bakokende bongo, amonika kotikala, atikani, po toyoka daki badanseuse mosusu bakotika, badanseuse mosusu bakoya na bango te. Ezalaki voyage moko kaki atika bango ou bien ezalaki kaka yaki na baproduit? Po tomoni babeti déjà deux concerts. Abeti concert po aza na nani, na Washington. Évidemment. Aza na Washington te. Fidélité comptaka, fidélité compte. Ndeti Zambota azomérite kotikala, mais avant kuta amérite kotikala, na JB de asombelaki lopango. Tozala mpe na bato. Bato babenga ye mokolo boye, mokolo boye, mais JB ayebaki te fidélité na ye ecompte na orchestre na nga. Soki Virginie otikala, na kobeta bravo. Soki Karine oya, mpo Karine tobini na maison mère. Soki petit na nga Neli akoya, bango bakotata peut-être baage na bango. Oui, petit na nga tobini yango mpe na maison mère. Petit na nga mosusu wana nani nde nayebaka kombo te, ya mwindu wana. So bakoyeba otaka biso toza so bajeune papa chéri, bavoyage mpe eza ebele, mais bato bazomérite kotikala eza les deux sœurs wana. Wana na bana basi, bon, na bana mibali. Na bana mibali na Jidel, Jidel, Jidel fa atikala. Jidel atikala. Bongo mosani osala. Mais nga yoka bamisa bese bela bavivre na bango bien. Bavivre bien po bami te. Soko mosala nini bosaka? Papa chéri mpe aza na posa abimisa mpe bawa ya jeune na ye. Bango to baotia kilo. Mais oui, papa chéri otaka te, espérance compte, oui, bien sûr, mais bosala siko nini su na orchestre? Botemi na podium nyonso. Bokomi eloko moko, bovimbe papa chéri lokwa bakuluna. Ah, te, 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 bakuluna te. Ah, bakuluna ndeni? Kasi bakuluna bayaka wagon te, bayaka boye: "To papa, to papa." Siko na pona eyindi ye bango na batata bandi obiyindisa. Siko ndenge mabe te, eza lokola Gilles Kibens. Professeur, professeur, eza mpe pasi batikala. Ah te, fatangisa kuna kuna, eza mbongo. Aza makambo esala ebele awa, professeur. Aza mambo ebele, asala awa. Aza mambo ebele asalaka awa. Bongo oyemba mpo ani atikaka so aza mambo ebele. Ndeti nga babayela bango wana na baÉtats-Unis wana, esenga bango. Baprofesseur Gilles Kibens déjà oyesama bamitikala bango. Bamitikala na bango libela, mpo toza mpe Acuda akenda ye. Acuda akendeki ko. Acuda, eh, Acuda azalaki ne danser kamba na nga Acuda. Acuda azalaki danser? Oh, mi oui, boye makambo wana ntengo na Lulendo. Oh, Acuda azalaki danser. Bacuda baye pa biso balemba wana na tout jeune d'Afrique kayebi Cuda ba bato biso nayebi bango. Nga na mamu déjà danseuse awera ya makasi. Bacuda bayebani te no bango mambo TV bakosela yango date te, bayeba bakosela yango mpe jour te. Bayeba déjà mamu ya Wera. Acuda baza na posa. Acuda a bon chanteur, mais azalaka danser avant koma chanteur. Makamona baye moko ayebi mamu na oloba nakosema mpona azwa nini. Daye batika na ye. Acuda soko atikala, atikala, totala mpe bango. De Janeiro, de Janeiro. Nde nani? Rio de Janeiro. Ye kutu dako ya Rio mpe aboyebisa atikala. Soki nga kutu nakasi papa chéri akokata mawa amemela ngai ya shai. Mama Shai Ngengisa alonga koma da patron orchestre. Eza problème te. Pasteur orchestre. Eza problème te. Babiloko mosusu mpe esengaka ye mpe ya Shai Ngenge nde aza na mpe jibe mpe ata mpe nini, patience nde mpe awumelaka ti. Ata ata patience. Fa atala sikoyo. Bon, ya Shai asali orchestre na ye, toboyi te. Ou olonu toke, tokende, tozonga, musique ebetama wapi? Yo moto ozoba sikoyo aki bango ti bafandi bongo na orchestre pasi yaki bakomisi ye kilo mo abimisa bana ya te balongwa. Te, fale amema ye kaka, tika ye. Récompense esalaka bien, ezalaka récompense ye na batemps oyo nyonso mpe azalaki na ye. Oui. Donc en fait tolobaki ye mpo tokende na biso na sujet mosusu, toki mbangu mbangu nsima ngonga. Ça veut dire donc bamission toki payiki bakimi na Blanchard Mosaka, bakimi na bango te, bakimi na bango te, batikali na bango na États-Unis. Batikali na bango, batali kaka baage ero namona be nani Bekami kuna azobimisa bana. Fabrikas kutu akoma obota nde woka nde akopesa koweka bakoko aire nyonso baya kosala nini ye. Botikala yaya, botikala, bosenga nde papa chéri totikali, me bokima te mpo bowumeli mpe totalaka bino mpe bayaya. Très bien. Alors je crois que to changer chapitre et tokota na masolo mosusu, mais avant tout ça, moi, question moko rapide. BCBG, Wenge Musique Maison Mère, baorchestre lelo esali bapreuve ebele mpe ebimisi bamusicien ebele, mais ntango yo omoni Wenge Musique ya BCBG baza na États-Unis, ndenge ozomonela Baconcert ezobetama. Soki oza na message moko koadresse na Wenge Musica BCBG, ne bakotala lokolo bandisi nini? Na baka papa chéri wana kutu koye kota kunga wana korate te, kota bandule kutu korate te, même 5 sasa. Toya bato bakanga biso biso te, toya baaveugle te. Papa chéri, na oloba kaka nde balobaka ko ndule nde sala nde beta nde tomona nde papa chéri kotana kutu biloko ya olala pongi. Nazaka papa chéri oyo amoni ya kotika kosengo nzela, tika ye ya teke eyaka Kisasa mpo bavoyage esusu te te. Papa chéri oyo amoni ke ekoki, ekoki mpo wa motema mabe te. Papa chéri akabela bamisie mosusu bamituka, baoyo baza na orchestre na ye te. Azalaka na motema malamu. Nayebi ke soki basengi eloko wana, akosala nango. No, tofandi boye, yo uti nata Wenge Musica Maison Mère, ekozala mpe possible mpe orchestre mosusu ekomema mpe na Poto? Nga neba baya na nga. Ndesi banani? Bafabgaz, maestro Meriti Watanabe, frère nanga, baplike bamia de son frère epe akomemanga Poto. Voyage ya Mino Abraham elobeli oni? Leader bameme pa leader. Azala leader? Be baza na orchestre nini? Bameme mpe moninga ne leader. Ça veut dire? Esimbi te. Mais bazalaka ye moko te. Nana esu. Bigi nto mpe babi bazwaki ye visa. Ye bili fa emema nde Fally bongo, Fally ndako mabi. Omoni eloko mosusu na bavi na biso ya Wenge eya teka so bona ge na baninga bosala eloko mo belakisa boye na miso. Non, ya Bill Kitonda aza na vie na nga, bango tokuta bango na Wenge yango te. Mais vie so amoni nga, abenga nga mamu moluba po abike mwana ntsone. Voilà. Mais beloko mosusu baosala yango te, baosala yango ke mpo tobebani na mutu wana de mutu ame mutu wana aza mwana Wenge te, aza latino. Soki mwana Wenge azali mwana ya quartier ata solo ombapa aza wati. Ah. Ye mpe aza leader ti. A leader amema bana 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 Kofi, amema bana Wenge ndeni. Ah. Batie bino biya. Te, bi wana babi na bango mo baotia ya buzoba. Oh, mpona ndenge abete biki to lelo ko mpo toya bato lobi tokoshele mpe baloba botangelo mpe apa bato afala ko bawayo baya minoko bakotangelo ke topesa kutu visa, atosombaka billet pano biso topesa yo. Babilo mosusu okoseka te, bango mosusu mosusu bavi baosala yango, batalaka mpe bawaka oyo baya minoko bakoya basi. Oh, nde ba mibali basi ku bango moko mibali siko mibali bango moko ya basi. Babi ya apparemment lelo mibali baoloba trop, hein. Kasi basi ti ya Bill eh motema ya Nathalie bakotangelo mabunga moko ya nanga nakangi na misu. Ngula otengama. Bakotanga ye mabunga ko mpo mokolo aza mutu. Bona bwami ba leader. Ah, ya bo mutu atika na ye akenda kudu, akangama yango ya bamema ye pa nani kuna, akangama kuna, aotya mpe monoko apo amikeba okendanga wapi, aka danse adike kolitya ya veso biso dala mamutu wana bakombo. Mais abandi miziki liboso na nga. Eso bamemi bino, bakotangela bino mabunga, boyeba bino te, bochange bino kusu eloko te. Bongo eza mabe, eza mabe numéro 1 na biso amema bango. Numéro 1? Kasi babi eza numéro 1 musique ya Congo. Na ngai yeba numéro 1 yango ya ndeni? Bapreuve eza ebele, badisque d'or. Disque d'or. Trophée na Côte d'Ivoire. Nde bo Côte d'Ivoire esali kasi. Eza kaka nde bapesa bato, bakopesa mpe bebe Chanda mpo moto abanda mpe stade mona moke bebe Chanda, eza yango mpe logique. Numéro 1 na musique to botikaka kofola, aza numéro 1 te. Meilleur artiste. Meilleur artiste azalaka te, lokuta. Francophone oyo aya buda poésie, apesa poésie de la République mbote te. Totika baventure kokasi, bakomisa aigle mpo make miso na tout respect. Obotika baventure mpo aza aigle. Aigle obe règle aza numéro 1 te, mposo batie bonheur ti otande babeta kobeta dada ya musique. Ero osala kiwenge to? Kiwenge te, autotune ero toyeba voix normale. Succès eza mabe te, succès ngo te komi soki omanke bato. Amanka nani? Amanka bato eloko nga na andeko na biso bangala, nga na mongo meyeba bangala eloko aloba na Kongo oyo aza soko bonene na Kongo. So babengisi, babengisi bato batya numéro 1, baotyanga. Yango epesa omoni ambazi nde succès ezala susu te. Likambo alobaka bongo. Oyebi na Congo moto mpe mofo mitya yo mofo mindima po te omindimi siko avant mindima tata ba génération mais omindimi yo moko na Congo oyo seke ba papa na baza te. Chacho ya yoka chacho te. État passé ba bine revient. Revient po parce que toza ba nini Oma soki yangano ezali se ya maloba fala kobeta ba refrain bongo. Ah, toloba. Ozala ba chant kitoko. Ah. Ba chant ya luketu. Ok. Ok, t'es venu aux assumes dans ma vérité, ok. Mais quand tu dis ça, il y a pas de jaloux. T'es pas jaloux, le côté. Le côté. Azo défendre mboka Congo, drapeau zo matala bozo accepter, ce n'est pas bon. Drapeau on a matisela ye. Ah, so nga batie ba nga pesa ba pesa gims ba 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 pesa ba gims ba passeport rouge te baza ba ambassadeur ya Afrique te. Oh, ambassadeur ya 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 rumba te. Ba pesa bango te. Gims kutu ata batie ka po parce que ça makambo amona mboka. Na rumba ba pe toke tozonga. Ba JB Mpiana. Enga na beta Bercy dubeze niti jamais na lobela. Kima ya famille nga wera sona biloba eza na nga to bino bafarafara kaka kotuta tolo mara trop enga ye. Merci beaucoup. Nakangi. Biloko siko bomolongola ba vie wana botya biso kaka bibi e bibi o ya bibi e bibi sia Lopez e a bibi e totika musique eza nango mais eya musique te po oyebisanga nde kikangi yu oyeba kikangi yu mwana moke oyeba akokoka ngo na pasi so mwana ayebi kaka nayemba ngai nayemba vi na ngai alita chamba na fasi te totikaka biloko wana quartier na te ezala oyoka mpe sango babia bakobelela na mona nti bameya musicien te totumbeli nga mpo olobi nga mabe tokangi parenthèse okanga parenthèse te okutana makambo eza important oyo tokosola yango jour mosusu mama Alia tobenga ye lelo ex femme ya Koffi Olomide aka mère bazala su na relation te azaka mère po bana baza na bi mama Alia totie ba ex te oh bon toloba ya mokomo aza mère po aza na bana ebele mais baza aza su aza su aza su aza te wana eza kaka ba divorce forcé bon to évoluer na maman eza l'essentiel Koffi Olomide asali vidéo je crois ezalaki vidéo ya lobi be lelo bob yaki lobi to lelo ya lobi on dirait on dirait depuis akoki 18 ans akoli ya mwana akoki 18 ans Koffi Olomide na cadre ya 18 ans en tant que père a préféré asala mwana vidéo mais kotala vidéo wana makambo alobi sincèrement etake moto moi echoqué nga makasi azo réclamer mwana na ye abenga ye ça fait longtemps mwana abengaki lisusu te mais je crois il faut mwana akoma ye moko responsable ya bamaloba na ye akoma para parce que âge akoma naza déjà âge moko déjà âge moko déjà ya baresponsable abenga ye ekozala esengo mingi parce que ye asakoli ye mpe azokende kokola akolinga ere akoma mobange mwana ye Del Piro azala na ye et puis alakisa bolingo na ye oyo bazalaki nango taki père et fils mais nakoyoka maloba se voit on dirait azo réclamer mpe mwana ndenge mama Ali akanga bana réclamer te c'est normal kasi eza koka baréclamation ke mama Ali akanga bana alinga te bana nakoloba boye mama Ali aza mama motema monene omoni ka nde andimaka vi na biso Rambo na makambo nyonso tu oyo ye amona na vie ngai ye le danseuse de Koffi Olomide je salue ba Janine Osonga bamasa na nga babaka mama Ali aza motema monene motema monene na mama akesa yango trop mais nalobaka mpo na bana bana bazalaka ya deux côté baka ya papa baka ya mama kanda ya papa elata bana te tomonaka Koffi azoloba boye na TV mais oyo eza kati na ye toyebi te mais Ali ya ntongo mosusu message bato bakokatolo parti oyo kanda papa efekte yo na bana ekanga bana te po bana mpe bana posa papa na bango bomengo Koffi se ya bana na ye toke tozongela bomengo Alia te ya bana na ye so azoloba bongo mpo ayebi yaya tovanda fête de prix Del Piro yebisanga seke eloko wana eswave mare Aliane oa motema lembe oa motema malamu osupportaka ye déjà ata loyo boza na bino lisusu te ayaya e mama na biso bana babengaka papa na ye vede akomi nde mokolo kona teke nzoto makasi nde mama osala oyo eza kati ya motema vie toyebi te ata oseka me laka lalaka pongi ye moko avandi ye moko abeta scable oyo vie moko avandaka toyebi te mare Alia fungola bana basoka na papa na bango eza nango eloko te po bana bayebi ka papa na biso Koffi Babike mama na biso biologie eza nani? Alia. Kono babiloko wana te mare. Babiloko wana eza yango eloko te. Nabi ya mamwe. Na kato moke ntango bake vies akoli. Vies akoli. Bato bamonaka vies akoli, mais bangi ka travailler na motema azonyonga. Ye moko alobaki kaka ake pa médecin, médecin ayebisi ye ke nzoto na ye eza nano na makasi ya bana 17 ans. Ntango baki akoli osala lizo na ye. Vies abi ba nzoto na bana 17 ans. Yo oyokaki yango te. Vies akosi na ye. Vies akosi na ye. Bino boyebi vie na biso te. Oh, bino vies akosi. Abeti neka alingi neka. Alingi neka alingi ezali. Boye moto abibenga abenga ye moko DJ nani. Vies alingaka zonga. Vies alingaka te moto vies atika ba petit ne. Tante. Tante. Akolinga kaka. Moto alobi yango sérieusement ke nzoto na ye eza ya bana 17 ans, na force ya bana 17 ans. Ya bongo motema mpo ani motema ne esenye ke aloba ke ana posa mwana abengaka ye. Eza kati ya motema. Ah, ya tokoba TV boye kati ya motema na ngai oyebi yango. Mais nalobi ya toke tozonga nanu mpe boye. Est ce que na ndenge logique ata soki Koffi Olomide bazala na ba relation, baza so na ba relation na mwasi na mama Alia. Bongo yango esalaki bana bakoma na part ya mama. Te, selo pe mama Alia azo intoxiquer bana nde bato balobaka aza mwasi mabe. Parce que mama Alia aza na mabe te. Bato mosusu mpe batumbolaka mpe mama wana. Mais wana aza mpe nde boye. Batumboli ye. Abatumbolaka mama boya sokoko abime ndeni. Boya longa abime ndeni. Ya longa yo est-ce que mama foyer na yo Koffi Olomide oleka pa ba mama foyer no aloba te. Yo mpe tika kokota ya foyer bato ya Koffi. En plus yeba ke moto aleki mère Aliane koleka koyeba Koffi makasi okoya aza te. Ayebi air mobali nanga akomaka bo, air mobali nanga azalaka bo. Kasi ayebaki ye bongo kala, bongo lelo lisusu ata yo moko. Ah bayebani yaya. Yo kasi nde na Koffi atina mbongo, na mbongo ekenda pa na compte ya bana. Mais eza passion alimentaire ya bana, c'est normal. Ekenda na compte ya nani? Wana ngana toyebi te, moi to confirmer eza te. Sikoyo soki ekenda pa ve nani? Ve na noko noko resi. Noko resi. Sikoyo toke tozonga. Batika biloko wana ya makambo ya ya bato mabeka mpo ebime na internet. Vera mbona posa bana na ye. À chaque fois quand on voit la Didi Stone aosalaka ba sortie médiatique na ye, ba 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 biloko na azosala na ba Instagram, ba ba genre ba vidéo azosala, baomona mama na ye azoloba ni A ni O. Bien que c'est vrai que papa aza mabe, mais bana nde balobaka soki papa na mama baza na problème, mais bino botikala kaka net. Ozomona te ke Kofi koloba ke Didi nani Del Piro abenga ye akomi deya mokolo mo te ke ya te eza eloko moko boye bana bayebi ke papa biso akaka biso fort. Batutisa nde ve motema. Oh, lokuta BTV akaka mwasi na ye Alia. Oh, naoloba ngo. Biso toyebaka oh, vie akaka azalaka ayaya divorce mpe tomwa mikanda te. Omoi eloko wana momi na vie bayebani. Oyo biloko vie osala eza basambla alinga kokosa biso ni didi didi lokuta. Ezo confirmer ke Alia tilo na Koffi na Koffi basola. Pourquoi pas? Oh, vie omoni mwasi akanga mobali mwana bana peut-être amoni ke okipe su bana te. Sikoyo na biloko soki Didi soni asali makambo na ye Didi aotala ye mpe aza jeune fille akoli. Bo azaka ye mo jeune fille, Koffi aza pe na ba jeune fille ebele. Te mwana adoré. Papa azalaka na bana ebele, mwana adoré adoré. La fille le plus stylée. Ye moko aloba. Ye moko lere batonga finga Didi aloba ni botika kofinga mwana mwana na ye. Tala Alia ayebi prof ba Hervé Rambo. Oui, ayebi prof Hervé Rambo eza bana ye na ye moko. Oh. Oui. Yesu moko teke vie azani pe erreur en quelque sorte. Na erreur azani. Bon, azani pe erreur, azani na mama si na ye, azani pas à l'aise. Moi teke vie ase rejani, ase ase baloba nini? Ase rejani, pardon. Rajeunir, excusez-moi pour le terme, ase rajeunir akomi na ye sous jeune, mtalo ba kinzoto na ye na force bana 17 ans marqué âge lango. Au moins teke azani pe erreur, ezaka ke batuna mama bato bato bayebi ba mama Amazon. Mama nani? Mama Amazon. Mama nini bayebi? Bayebi makambo. Makambo nini? Bon mama mama Amazon ndaza beve beaucoup nazolaka bambanda te. Bazalaka mpe na matata te bapale na bango. Ve beaucoup nazalaka jeune. Elamba so abeti botali mpe ve azongaka bébé mais osati âge na yaki mokolo. Pese ayebi ke ve sikoyo na biso ve na biso Rambo asala makambo ayebi ke mokili fe lobela ye mais soki alali pongi wana alalaka te. Nanga aza bongo alalaka bien te. Na motema eza nyongo. Ebuka na mokongo mare ezalaka problème. Ebuka na mokongo mare ezalaka problème. Nde nini? Ebuka na mokongo mare alia ti. Yo mona ngo te fe naloba. Ezalaka problème. Saka na mare alia. Mama bozo bozo yeba. Naloba ti. Te mama bozo bozo yeba. Kasi ebuka na mokongo mare ezalaka problème. Mare mare sukaka sukaka na bato. Kasi sikeli na ba nostalgie kati. Kasi te bareflet wana ezonga. Ah! Tika vie akoma ya bato te, eza problème te. Aza ya bato, eza ngo mabe te. Me alie mpe ava azala akutaka mpe bagode bazalaka ti eh. Siko moto akangaka masolo so tuseniki aliane yaya a te. Nayoka bato bayembela basi na mokili, adoraka alia. Koffi Olomide. Ah! Ebuka donc mare sukaka sukaka na baluko, donc ere moko taxe eyelanga boye, donc mare abima kitisaka blada taxe nako, donc ekita. Oyokeka te deuxième femme, nzambe deuxième femme ezoya. Ata sixième boye, sisi azaka ye moko, ye sisi aza ye moko. Nini? Ye sisi azaka ye moko. Oloba nini? Ye sisi aza ye moko, ye akoka makambo oyo mare ali asupporta, ye yebi asimbaka Koffi. La akatanaka kasi nayebi biso nde mare asilikaka te. Mare asisi agangaka Koffi, Koffi, tu vois, je vais pas plus voir personne ici. Mais ali esalango te, kende ye tozonga mama motema. Nasilika bon. Yes, ici. Alors nini? Koffi, c'est qui ici? Oui, plus toi, ta chaîne, allez, quel bonheur, dégage ici, toi-même, yes. Maman aza ndoki. Mare akata na mabe, mais sikoyo mare alia biloko wana, omona yango te. Ye aza na bomwana, mare akesa mpo aza de akóma na ligne, aza de avanda na bamama bateya ye. Ye aza na bomwana, akoka te. Mare ata sixième femme mpe baza, yo saka vie biloko azwaka na Nzambe deuxième bureau ezoya. Eza problème te, troisième mpe bayembe. Bon, tosilisa émission, mamu. Te biloko vie azwaka na baclip, tala bengobo. Mamu, tosilisa émission. Apesaka kanda vie, alia bambanga. Mamu, mamu, kaka vie ezonga. Tosilisa émission, zala na respect, baotala biso. Eza problème te, ngobo. Oh, qu'est-ce qu'il y a? Ezwaka bango epuka mokongo, mare ezalaka problème, donc problème. Tosilisa émission. Question nanga, soki eyali bopo toshite, opesa bamoto ntango yo otali video vi azodéclare mwana na ye. Te, wana souci mpo na nga, bana mpenza aza papa, makambo ya papa na mama bayandaka na bango yango te. La baosolola na kuzu e bosololaki, mais mama yo maka e mama bafrançais nini, tu étais menteuse, hein? Je veux dire, papa ekoka bana badidi sana batangi mingi baanglais bakezo. Doto espérer un jour bakozonga nde ozokanisa. Yaya, divorce mosusu ezalaka tokabwani na alliance, tokabwani na mitema te. Seke mpe to bamere pali alingani kaka mobali na ye. Yo molo alekaka te, joka eswaka boye, joka eswaka. Bambali banyongaka na wana. Banyongaka na wana mitema, otika oyo alinga mobali, alinga mwasi na ye. Mais toi, l'époque ya mama si mama si aza na makambo. Eza problème te yaya, eza yango temps par temps, eza temps par temps. Dernier mot na yo mpona wa basi balinga mamulu oyo bamoni ke na blesse bango, bobaka te, boskize oyo amoni mpe akokomande mabe akomi ye. Donc oyo balingaka mamulu, babobengaka numero na nga, bozongo ta pa Margot. Donc naza wana mpona bino. Donc mais deuxième femme azalaka, troisième femme nga kuna monako, première femme na deuxième nga babalika biso apesaka kutu quatrième femme nde valeur makasi koleka bango tu wana bazala wana. Nga babaliki biso, babaliki na babaya ba 3 ba 4, mais apesa to mosusu oyo kutu onokanisa ye quatrième nene, moto azalaka na valeur. Aussi na sisi nanga basolinga mamulu bako bisu na bango. Allez, ça n'est fini pour aujourd'hui, amis téléspectateurs, mesdames, mesdemoiselles, messieurs. C'est la fin de cette émission. Là, c'était Mamou Moulouba. C'est avec elle, mais Tomiki sur la par rapport, il y a Maramou Zeleka. Tout autour, il y a musique na biso à Congo. Merci Nandeko Bob et Asimaki sur la prise de vie. Merci na les grands paradis Bouanga, papa na Geneviève, merci na Jolie Zola, merci na madame Aïcha la baronne, autrement dit bafana ozo bengate, moi c'est moto. Ningisa makambo, ba cameraman baolela. Merci na madame Fine, na mama CC. Donc yeba yango, so obotama na mois de novembre, osaki oza championne. Fina mama CC déjà, ba happy birthday to you, ba que du bonheur, ba longévité. Maintenant sengoli omo fina mingi mingi pia merci pa Nzambe. Et puis luka sala cadeau, pesa mama na bino, parce que grâce ya Nzambe na nzela ya mama nde yo bima. Mama CC Fina, mwana ya novembre aza championne. Bana novembre wapi bino? Manifestez-vous, parce que moko ya ba novembre, ya ba novembraise, fille na mama CC abotami. Donc moi c'est ya bio. Merci na nga na ya Lakis Lubaki, les grands voleuse. Merci na nga aussi na la parisienne Grâce Eboma, moi ça monte, on te salue. Ha, you are my heart de quelque part. Donc ezala toujours cas positif. Et puis topesi mbote na biso epa epai ya maître José Bolemba, maître avocat conseiller. Manager alobaka: quand on est beau, on est beau, mais quand on est jaloux, ah, on le restera toute la vie jaloux. En tout cas, tout comme dans cette émission, on se retrouve à la prochaine sur même adresse de Banza London Télévision. Que Dieu nous aide. Allez. De Banza London TV avec De Brino original.